en Jésus. Bakoko na biso batanga parole. Baparents na biso batangi parole. Tozo tanga pe bana biso bakotanga. Oh tozo mona, tozo lia, tozo lata, tozo soye koleka. Mais parole na yo ekoleka te Nzambe. Tikete moment où Nzambe yonde ozwa contrôle na nyonso. Tikete Mathilde a diminué peut-être yo oloba Seigneur Dieu. Papa tikete dawe oyo kobima na monoko na nga euta ainsi dit l'Éternel. Papa na telemeli nyonso ya yote. Na telemeli nyonso ya monguna. Na telemeli nyonso ya distraction. Na telemeli nyonso tu ya divagation de pensée. Tikete ba pensée na biso eza na obéissance ya koyoka yo. Na permidi alelo Nzambe tobeleli gloire na yo. Tobeleli présence na yo. Yako régner en majesté. Ebandeli kino suka na kombo na Yesu Masia de tolobi amen. Amen. Tobandi na kombo na Yesu. Merci. Amen. Bien aimé, Nzambe aza malamu. Amen. Bona na banda matin na biso ya après-midi oyo. Bien aimé nangaki na poser biso question. Tokangaka ndaku mpona nini? Pourquoi tu as la clé? Et ça tu as la carte. Et ça tu as libanda, tu as la clé tu kangi poto kende. Pourquoi tu kanga kabanda na biso bien aimé dans le Seigneur? So tu kanga kango, ezali te pone seko ko kanga poto zaka na ba trousseau à clé. Ezali te parce que nazana ba clé moko ezaka kitoko so na kotisi malango e kangi. To kanga kanda ko pona sécurité. Alléluia. Amen amen. Tokangaka ndako pour la sécurité. Sécurité ya biso na sécurité ya ba bien na biso. Alléluia. So to kangi ndako to bateli, to mi bateli po to za na kati. So to bimi to ebe ke no nde to kangi mutu susu ka ina clé na ye e ko fongola te po se nga clé na nga e ko ka ina ya mutu wana te. Mais so ki clé na nga e ko ka ina mutu wana o ya ko fongola osa nini akokota mais to kangaka pour la sécurité. Alléluia. Mais bien aimé ceux qui Nzambe motema na yo soki motema na yo ezangi fongola soki motema na yo okangi yango totiki yango polele soki motema yanga na yo totiki yango polele tobeleli nini tobengi nini tobengi monguna akota babi le voleur ne vient que pour celui qui tiki porte motema na biso akoya ko détruire akoya ko égorger akoya ko bebisa nyonso tout oyo Nzambe azaki na posa pona biso na poko alelo na après-midi alelo na lingi total sa biso sujet moko la porte physique et la porte spirituelle. Alléluia. Tout le monde déjà la porte mibale porte motema na biso eza spirituel porte ndako eza physique. So to bateli sécurité ka ya porte ya ndako mais to bebisi sécurité ya mitema na biso to kozala wapi lobi. Amen. Amen. Bien aimé to tika ko fongola ba porte ya mitema na biso. To tika ko fongola ba porte ya mitema na biso. Tozo fongola ngona lolenge moko ya mabe. Ya mota Nzambe azotala biso azobi tuna bano bazo comprendre ou bazo comprendre te. Comment va se fongola kata on se trouve porte mitema na bango. Mitema na biso eza sacré. Mitema na biso ni siège Nzambe ya ko vandela. Amen. Amen. To telemi to tanga liloba na Nzambe. Bien aimé awa apôtre Paul dit à son loba na biso. To tangi na Galates 5 verset 7. Après to tangi na Jean 10 verset 9. Tout l'a dit. La Bible nous dit ceci. Vous pourriez bien, qui vous a arrêté, pour vous empêcher d'obéir à la vérité. Parole du Seigneur. Jean 10, verset 9. Jean 10, 9. Je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et il sortira. Et il ouvrira des pâtirages. Amen. Tovandi na kombo na Yesu Masia. Bible lobi na biso na Jean 10 verset 9. Je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. 1.
Il entrera à Kokota. Il sortira et trouvera des pâtirages. Amen. Bien aimé, Tolobeli comme porte. Porte physique, non porte spirituelle. Bien aimé, la Bible, dans le temps de Galate, vous courez bien qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité. Bien aimé, Bible, c'est la vérité. Vérité, oh, et ça a été vérité que yo. Alléluia. Vérité, oh, il y a parole de Dieu. Vérité, oh, il y a nzambe yemoko. Tomane ko ki ma bien. Tozala ki bien na makamuna nzambe. Tomane ko sa ila nzambe bien. Et l'autre nini a péché biso. Et l'autre nini ezo sala que non. Tout ça la sous na ndenge tomane ko sala la liboso te. Alléluia. Nini est à péché biso. Nini ezo lukate et à péché biso to obéir na vérité te. O ezali nzambe yemoko. Mais tant on tozo benga ma bana na nzambe. Tant on tozo poussa na bébé na nzambe. Alléluia. Bien aimé muto a fongola ka ba porte. Tant on nyonso tout ezala ka mabe makasi. Awa na poto tozomona ke no tozokanga ba porte na Afrique banda musena ba porte te ba kuluna basokota tango nyonso tu atokanga ki basokota basobuka. Mais bien aimé ba bi que non oh ya koyeba na ko obéir na vérité qui est Jésus-Christ qui est Dieu. Akoyeba na ko courir bien, à s'arrêter, à côté les matés, et l'eau comme on peut empêcher à obéir, et l'eau comme on peut s'alayer que non, à côté les mains. Amen. Bien aimé, moi, je vais obéir la vérité, et ce que la biso, to yeba, na koyeba na kokambama na mulio mo santu. Amen. Oh ya kambami na mulio mo santu, asale la désir à cherté. Oh ya kambami na Saint-Esprit, désir à chair et à la cahier mosika. Alléluia. Désir à chair et à la cahier mosika. Parce que ce qu'on faut pousser désir à chair, bébé na yo, kambami na nzambe, au fongoli ma porte au fongola, et à la diable ou bien à diriger yo. Amen. Désir à chair. Au fond de notre fond, la porte, car tu plais à papa, aucun n'a pas solde, aucun n'a pas pété les grandes découvertes, à comme maman affiché la banque, au fond de porte à Keren, la Katinanda, alléluia. Au côté si diable, la monnaie n'est Katinanda, amen. Amen, amen. Ça les couilles, alléluia. Bien aimé, il y a un lobby que non. Ce qu'on fait, on lui porte à mon nez, aux yeux désir à chair, désir humain, au côté si katina yo, yeba que non, oh yo fongoli, au fongoli porte il y a nzambete, mon fongoli porte il y a diable, il y a mon nez. Oh et comme mayo na ruine, oh et comme mon na mabe, oh et comme mon na libungi, oh ko bunga carrément, makabo nzamba bongisi pour nangana yo, amen. Et c'est que nabiso ba na nzambe. Pour te permettre de désirer à chair et Seigneur n'a besoin d'un ensemble. Totambo la nanguya mulio mosantu. Bateya qui biso bampongo. Poto ume na mafuta na miso na biso. Photos a toujours batako chauffer prière. Amen. Mutu asa mutako chauffer prière. Akoyeba na kofongola ba porte pamba te. Akozanga na porte yo ya ye molimo santu akotondisa ka eta nkati na bomo ina ye pe akotambola kana ye akozalaka toujours molongi bisika nyonso esika nyonso parce que le Saint-Esprit azalaka guide pour na biso azalaka ami fidèle pour na biso. Amen. Il y a un moto qui fongola pas ma porte. Bien aimé, tant on fongola ma porte physique, on soit ma porte spirituelle, on fongola mon gunande à ko diriger ngana yo. Mais so to zabe ba mpongo, to ko kanga ba porte nyoso tu, pe to ko benga ma balongi. Na nyoso tu to ko luka, na nyoso tu to ko sala, to ko benga ma balongi. Alléluia. To tambola na molimo mo santu. So to tamboli na ye mabe kozala mosika malamu de kozala. Bien aimé awa de total babi que non vous couriez bien. Qui vous a arrêté? Nani a télémisi yo? Nani a zoko empêché yo obéir na vérité o ezali makamu na nzambe? Nani a zoko empêché ngana yo poto sale la nzambe te? Nani a zoko empêché ngana yo poto yeba na kokoluka nzambe te? Bien aimé total a oto zala ki lobi. Tant que tu as nzambe mbala liboso tozaki tant to yambaka Seigneur comme Seigneur et sauveur na bomo ina biso total tant to utaka na Afrique
total attend tozalaka na nzambe na Afrique tango noso na mangengenge tango noso na bangomba tango noso ko luka nzambe tango noso ko leila nzambe papa za wapi papa lobi nini papa lido sala nini papa boye boye na mangengenge mais lelo to fongola ba porte to koma na bolembu ndezwa esika kati na ba vie chrétienne na biso amen hein. Est-ce que tu comprends? To fongola ba porte to bosana mangengenge to bosana Benfica to bosana Lusizila to bosana ba jeune prière to salaka l'autre fois quand to lukaka nzambe tango to dimela ka nzambe zel wana to zalaka nango boyambi wana to zalaka nango ekenda wapi porte nini ngana to fongola o epesa biso faiblesse oyo alléluia muta koma faible pamba te ezana quelque chose faut ezala muta abunga ka bonzambe te faut quelque chose ezala muta kimaka makambo kitoko te faut quelque chose ezala bien aimé ngana ototunana nini ezoko empêcher biso nini ezoko bingate que non to obéir na likambo ya nzambe ndenge Galate 7 lobi na biso nini ezoko empêcher biso na après-midi lelo to poussa na peme na nzambe to kota kati na biso to tala nini ezali ko bimisa biso alléluia. Est-ce que ezali misala o tozo na poto? Est-ce que ezali ba revenir sur ça les belé? Et on en Afrique bato Afrique bazo defali pa na toro pa futa na pokwa soki mbongo ezapete akimi chobo akimi akeyo papa asalite mazana nda mbongo ezate nini ezoko empêcher biso nini ezoko fongolisa biso ba porte kati na poto ezali bisala ezali ba salaire ezali bana pona zana bana kitoko bana boye yangonde eza nini eloko nini penza libala bien aimé libala to nini ezoko empêcher ngana yo toyeba na kozana crochet na nzambe pour to fongola ba porte satana ya kokota a diriger biso bien aimé to se poser ma question ta la vie chrétienne na yo ndemo zalaki ta la vie chrétienne na o lelo ta la lobi ndenge no bane ko servir nzambe so ba obani ko tuna ko pasteur papa makni to kozalate c'est papa o zalai ko benga obani ko luka ta ya prière mais lelo ko mona naza fatigué musala alléluia boyambe kei wapi porte nini ngana yo to fongoli o ekomi ko empêcher biso to courir et ko empêcher biso to obéir na vérité na nzambe alléluia totala tokota kati na biso ezaka kati na biso muteko bimisira biso eko lakisa biso ke zelo tozalaki nango ezali lisusu te tozalaki so to lamuki ozoluko vibrer au bout de la fois bima mais lelo soko bima lamuki kaka WhatsApp atindenga message ni na Facebook balobi nini makambo nini so yinda na Facebook makambo nini obosa ni kutu polo kana nzambe ke no nzambe kumama sanjolama alléluia porte ni to fongoli ya ba réseaux sociaux porte ni to fongoli ya ba salaire zo lekela biso ya moto ko mona lokwa nzambe na otie na position ya sikande papa alobi awa batie Jésus na coffre bako bakufi Jésus asa nini atikali alléluia total la porte ni to zo fongola tango nyonso tu to benga makaba na nzambe premier amour ekei wapi bolingo wana boyambe ke wa premier amour ekei wapi ngana yo bano batoti offrande ene 50 centimes 20 na bana alléluia to fongoli porte nini ya pauvreté tozo lela tozo va salaire na tozo lela mais ça maman moko soteka ka nguba ne na coin mwana asa na université akomi na kuna likolo azo mata beko mata mais ngano tozana ba salaire ba 2000 ya ba 1800 ya ba 1500 libungu tulu porte nini to fongoli ya okay alléluia boya beza wapi zen wana tozalaki na ekei wapi to fongoli porte nini na mabe porte zo luba solo ou zo longola biso na présence en nzambe porte nini o biso to fongoli bien aimé dans le Seigneur total la carte na biso so to fongoli porte mabe e ko meme na biso kaka liwa alléluia porte côté na mabe ezo kota na carte na église tango nyonso haine jalousie hypocrisie makambo ebele to fongoli ba porte on nzambe abi que non ce qui vous a bon mon corps, la Bible le na biso, là où 2-3 sont réunis à Salina Bango.
Alors, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, qui ne se fait suivre d'aucun chagrin, pardon. Chagrin, c'est quoi d'abord? Oh, kuna na kwena ye, oh, kuna na kwena ye. Ezali nini? Porte-ni to fongoli. Porte-ni to fongoli dans une église. Toza ata tosambela kuna toza bana tata moko. Pona nzambe te o nzambe la bango za la sui nini. O ya biso za mandefu ko ya katina se. Ya bango suki de bango kita atina. Nzambe azali moko. Bien aimé, eloko ni to fongoli ya motema mabe. Amen. Tika kufongola porte à mitema mabe. Les hommes ma biso na ruine. Les hommes bébé sa biso bilogi. Tozo na. Pona nini? Mutu azalaka toujours motema mabe. Amuso gasa so kitoko toka so beba. Batiena mutu biso sa age na ye. Ozo nuna musa na poto. To longola yango to longola porte wana ya motema mabe na kati l'église, na kati ya ngomba bana nzambe. Amen. So to longoli yango tokomona nzambe ako rayonner biso ako komisa biso bilenge ako komisa biso bato na sika pona nipo biso to fongoli porte ya esengo porte wana oyo ezali Yesu Masia oyo alobi je suis la porte na Jean 10 alobi na biso je suis la porte si quelqu'un entre par moi habite que non entre par son père par moi alobi si quelqu'un entre par moi. Bien aimé, porte-ni to fongoli. To fongo la porte à Yesu Masia. To fongo la porte à Yesu Masia. To koza penza balongi. To fongo la porte à bien. So to fongoli porte à bien. To kobenga ma balongi ba vrai chrétien. Alléluia. To benga ma chrétien. Parce que tala yo so kende que non c'est Matthieu ke wa na bibi na lipeka. Na exact chrétien, na kene église, na kene osambela. Nzuka est-ce que nzambe aponanga na yo to yaka osambela? Appelle les alliés tous les athées. Alléluia. Tout balancer nan. Est-ce que tu as un appel ou tu as un appel dit? Tu benga mina nzambe tu benga mina bato mokili. Tu dois compléter ma bande, tu dois compter la que non c'est quelqu'un le loi yelo bien dimanche on n'a pas yaki. Tu dois ça la comptage, tu dois ça la banane ba pointeur. Bien aimé, église ezali sika bolingo, église ezali sika bato basangani na bomoko bazolonga. Porte ni to fongola na kati l'église. Tozo benga bana na nzambe. O ba Kristo, ba santu, bato basambelaka, bato bazalaka bien na nzambe. Est-ce que tango to poussa na kapemeni na nzambe, to benga mapeta bana na nzambe. Porte ni to fongola. Alléluia. Bien aimé, Bible lobi na biso papa, so tangela biso susu papa. Na Romains 11 verset 29. Alléluia. Mitala lelo pita mi lobela lelo porte ni nazo fongola kana kati ya libara nanga na kati na ndako nanga na vie ya bana nanga na vie nanga ya mosala na vie chrétienne nanga porte ni nga nazo fongola kata monyo surtout to se poser des questions. Bible est claire. Car Dieu ne se répand pas de ses dons et de son appel. Donc on y a tchekat na yo, appel a tchekat na yo, ako se repentir na ngote. Aza mo na motote, po ayako wanga na ngoto yako boya yako. Azali nzambe. So ka lobaki ke no ye oya lobaki na yo ke no zali mo na nzambe benga ki yo, oya ko sambela na église. Apesi yo batala na ba nyoso to tchekat na yo, ezali po na ngana yo, to yeba ko luka ye en esprit vérité. To tika ko fongola ba porte. Nzambo abenga biso a se repentaka te. Alléluia. Et ça dit clair, Dieu ne se répand pas. Pour nous, nous avons appelé l'ensemble de l'eau changeant. En Afrique, nous avons intercesseur, gagnant d'âme. En Afrique, nous avons l'ensemble de protocole. Nous avons yébi makasi, les gens qui ont yébi makana douche. Porte-nous nos fongola. Dans l'église, nous avons amen na bimina ki. Alléluia. On bloqué parce qu'on faut porte à mon gouna. On bloqué plan Yanzambe. On bloqué plan Yanzambe. Projet Yanzambe quand tu n'as pas moyen. On bloqué Yango.
yango ntango bloke yango okomona lokola nzambe aosala te nzambe azala posa olongola nde porte wana kanga porte wana fongola porte oyo ezali motema na yo kotisa yango ozala connecté ntango nyonso tu na réseau céleste zalaka ntango nyonso tu connecté mpona omona bikamwa na ye ntango ofongoli porte ya motema no ye akoti asupe na yo bien aimé oyo nyonso ozala nango posa akosalela yo. Alléluia. Porte nini tozofongolaka porte physique. Alléluia. Porte physique auto fongolaka yango elongoli biso na bonzambe yango changer biso elongoli biso na apparence tozalaki na obana nzambe mais nzambe na biso abia a se repentaka te donc oya loba mpona yo likabo atiakati na yo ezala olingi te lelo ezala osali okomi Jonas odinda na se na mai akolanda yo ti akosalela yo kaka. Alléluia. Mais yo kanga porte yango mpe ezowumela kanga kaka porte yango mpe ezowumela mais nzambe azobenga biso tofongola porte église mpo towumela na makolo na ye asalela biso lokola Abakuka alobi ata ewumeli sala nini persévérer. Alléluia. Bato bapersévérera basala esika bato bapersévérera basala esika totomboli maboko tolobi na nzambe tozali. Alléluia. Bien aimé, mutu azana nzambe, mutu abengama na nzambe, mutu azana appel na nzambe, azalaka na ba désir charnel te, ba désir à chair. Oh na uti koloba désir à chair. Désir à chair ezani. Ozwi salaire na yo. Nazana moninga moko bien aimé dans le Seigneur, azala en France. Salaire ezoleka somo na mbongo ezoza kebele. Habite mwana ndeko na ngana bengisa ye bazala oesika aya ko sato zala na ye abana osunga ngaso ngana kebo ya simbela na bana tikela ngana ekola zungisa boy azwi 15000 apesi na batu kende boso sibite 15000 mobiba lelo akomolela 15000 pona ni afungole porte santuna porte motema. Alléluia. Akomolela 15000 pourquoi parce que 15000 muta 15000 akomi incompréhension ekoti muta 15000 à côté mais incompréhension et côté désir nini yoza nango. Alléluia. Au fond on porte désir à biloko mokili oyo elekaka nango. Bien aimé Bible lobi na biso recherchez premièrement mususu wana ezali bareste wana mte ozala donné par dessus bareste wana. Bien aimé, le comment on voit la barreste. To comment on kima mba on voit barreste. Bati ba western ba kinisa motana. On to kima mba on voit barreste. Mais royaume otiki yango bisika. Bien aimé, porte ni tozo fongola. Porte ni tozo fongola. Azwi mbongo na ye ya pasi. Asupa bengisi mwana ndeko na ye akompe bien mama yaya wane bateli 2 jours après dans ma body kaka kobeba ne bate mutako mo regretter na sala ni bien aimé ngana yebeta formule basala formule no basala ta mai na yebite oyebisi ngana ko yoba na yesu yaya obromi la ta motema ni bona zana na formule na oyebisote formule na oyebisa. Alléluia. Nana zana formule basala formule. Si on a un peu ça va tout le conseil à société. Mais là, conseil, on a dit maman, porte au mon là comment on va prier. Assez à commis, comment on a prié. Parce que bébé ni awa, qui chasse ko bébé na, au fond les portes on ne va pas qui va y gâter. Conseil n'a pas ça qui a moi. Bien aimé, yo conseil dit nous a dans mon souci pour tailler le lika. Ngana yo tozo luka premièrement le royaume des cieux. Ngana tozotaye la premièrement le royaume des cieux. Mais mitema na biso, to pesa ka ba conseil nini. Alléluia. Amen amen. Conseil ni to pesa ka ta mutaye. Ngata mutaye linga. Ayebisina ke non mwana ndeko na yeboye na boye. Na yebisika nga yaya mabondeli. Ko beba na ye makasi na poto ofongoli ba porte binene o to fongola ya mbongo na 15000 eza mukie.
wane kozala ya minene mais kanga yango na nini na prière avec le Saint-Esprit na prière na connexion avec la foi okomona nzambe akokota na motema na yo akopeswa apaisement okomona 15 000 wana lokola 15 euros lokola 15 centimes okobosa na yango pourquoi parce que okangi porte wana ya kanda alléluia mais soko fongoli porte ya kanda boko bebana poso kalisa 15 000 combien de mois de salaire 15 000 mettons mon atali 15 000 na pesi conseil wana na minute alobi que non nazo kokate nazo meka mais na yebi que non dose kota ki déjà alléluia nazo kokate mais na osala nini nazo meka mais na ko meka na ngapi na obonde na kwena ngapo na nzamba pesa ye motema kokita pona ni abosa na 15 000 wana mona ka mutu aye lobi soka kondima lobi soka kolinga akoya komona pasa mboka oyo akozonga pa mutu wana akoyebise que non limbisanga na ona salaki alléluia mais ne porte nini yozo fongola porte physique nzamba zana posa to fongola porte spirituelle. Pour la porte spirituelle, tu as premièrement. Tu as premièrement. Premièrement, baluka kaye, babiko, zabe baluka kaye, alléluia, zabe baluka kaye, alléluia. Baluka kanzambe, na prière, na bagène, na kokila, na nyoso, tu as momi pesi, au fond ni motema na yo, motema babenga moza ka sanduku, o bombama, au fond ni le monzambe, zambe, na fongola ki porte ya boye, tala eni kati na ngai, so na monika majula leki, na bebi se loki, na bebi si motema, a bebi si motema, a pasuri nga motema, a salinge logote, nzambe limbisanga, nzambe na kangi porte wana ene, na kangi porte wana jalousie, na kangi porte wana fongole la ngai, nzambe osali. Alléluia. Porte nini nga na oto fongola tango nyonso to bien aimé. Ma porte est belée, mais la porte est plus importante dans la vie de moi en Nzambe. Porte moko wana yango ne basolo bana biso oui le kosi la te bakotia manzaka na sima mokongo mais yo ko mata plus haut o kene plus haut parce que ko kanga ba porte monoko ya songi likambo na yo te kokota likambo ya yanda kuna yo kokota likambo etali ata yonge soko yoka okaka yo bibisi moto koti kuna jubu porte nini ozo fongola bien aimé dans le Seigneur porte nini ko ezo memelo makambo epele porte songi bayaka kotuna yoka makambo na ndako libala na yo bayaka kotuna kaka o lobaki bosaki koponi o fongola porte munena songi porte dépense découvert non surtout babenga bon banani ba huissier bateau sur une nyongoleki babenyo madame messieurs vous avez dépassé nani oiseau tiabino nani ba yo koteka bilo na bino ndako okoni mama papa tout ça ba huissier papa tout ça ka tout ça yo mama yo papa o fongola ki porte nini salaire le kaki belé siko moni lokwa ke no sina komi na top nzoka il faut gérer non surtout avec le Saint-Esprit. Il faut gérer porte surtout avec le Saint-Esprit. Il faut gérer porte avec le Saint-Esprit. Akomona à l'oboko ensemble. Alléluia. Maman, quand on porte wana sogi, quand on porte wana haine, quand on porte wana jalousie, l'ongola nyonso tout, fongo la porte à Saint-Esprit, fongo la porte à molimo mosaku, à faire ko kota kata motema na yo, à to pesa yo se motema nyonso tout, à to moni papa sali mabe, maman na biso na loba, tia mai na monoko, okoko ko loba te. Alléluia. Mutu so wa faire à mai tia na monoko, ata bazo finga ye. Tant que na mérite, akoloba te. Tu au finge au silisi de amelikyo abilimbisanga alléluia limbisanga au kangi porte o ndake fongwana alléluia limbisanga e kangi porte o nyoso ndenge me mabina mususu na likambo ya grave parce que ça ba mususu lelo so mutalobi aya komi na z makofi etamboli okota urgence te okoti o fongoli porte ni hôpital.
Ok, dans l'hôpital, et ça, on va tout yoka. A kumbi mutuka yemoko, a kena wa kene ko ça ka checking ya nzoto na ye. A kumbi kuna, tango ba sali checking ba bi COVID, COVID te boy, ba so si o te boy, ba pesi ba kisi ça des complications ça nini a kufi. Alléluia. Pour l'hôpital, au gérant comment ndenge nini. Moi na beli mukie, tango so kene na hôpital, o so gérant comment ndenge nini. Ok, quand ngulu lokola mutu nyoso tu mwana nzambe porte nyoso pe ya kotele ma liboso na ye alobaka na nzambe zwa contrôle abunga yo mata liboso kende liboso ba pompier munganga liboso ko simba ezala oyo tindi mutu liboso ko sala fiche ezala oyo tino mandaté pour fiche randa ko sala ainsi dit l'Éternel qui se va repesa mwana akobika na kombo na Yesu Masia so yo bato umela siki 3 jours kaka minute kozonga. Alléluia. Pour la niveau maman si monoko na ye azui ya machelo mbeli siko ya porte ya kitoko ya nzambe porte spirituelle. Alléluia. Porte ni tozo fongola kata monyoso tozo bien na mabana nzambe première amour to bungisa yango to kwa kama pona biloko mukilo et anoso to na McDo et anoso na KFC tozo lia tozo mona bisema mokilie mais tozo fongola porte ni na prière yango. Après yango est-ce que tozo luka nzambe ba luka kai libondeli efutaka libondeli efutaka mutu azwaka zaka connecté tango nyonso tu na Saint-Esprit azwaka yango na mabondeli na ye. Alléluia. Ofungola porte na nani porte a motema nozofungolela mo nani ozotikela yango nani tango nyonso tu akota ya kosakanela yo yango. Alléluia. Papa la biso tangela biso na nombre 23 19. Il y a photos de la possession de lobby, photos de la possession de surtout, il y a bisika nion surtout en tant que moi dans nzambe, soit la possession, il y a bisika nion surtout yo kokota. Alléluia. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, il ne fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, il n'exécutera-t-il pas? Parole du Seigneur. Amen. Oh, il y a lobby. Et c'est pour ça que la mana yote. Bien aimé total. Tout compte à temps, on a surtout une repentance dans tout fond la porte. La porte, ils ont séparé ça, Nzambe, de temps au fond la mort. Tout ça, la bataille, on a surtout repentance. Tout le monde Nzambe. Nzambe, oh, il y a l'opaki, oh, il y a l'akaki. À ça, moi, on a monté pas pour ça. Tout le monde s'est appelé que nous avons McDo. Mais il y a surtout Coco. Tu avais dit McDo. Si on a ça, on a ça, yango. Comment Nzambe, oh, il y a l'akaka yo. Est-ce que tu as un bongo? A cause de la condition que non, tout kanga ba porte à diable nous tozo fongola kata monyo sotu. Balolé mon habité comment car ba vie de l'abondance du cœur que la bouche parle. Dans la bouche n'a rien parlé la kananini. Porte ta bouche n'a rien parlé tout souvent na nini. Na bino comme kilio. O ezali éphémère ko le kalobi. Boni batiki ya molelo. Boni bazana ba mort batiki na ba société. Ngano soto osaka na ba fantara biloko mokilio bien aimé wana tozana musika wana premier amour to bosa nyango pona mona ka sela muta zaka na premier amour tant muta yambi nzambe sika tant nzambe muta andimeli nzambe sika sel moko azaka nango lisumu likabuke lisumu na lika muta komena bisala pembe na ngati etiena ngiti na boyi pona nipo azala sel ya konfiamba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur mais lelo na poto lelo bana nzambe kamusuna Kinshasa kuna po azuma poste moko bana banani baya na ndako afongoli porte nini na ndako na ye lobe yoka lisasima na musala akomi nzambe otikinga atiki yote metango fongole porte fongole ke na muzoba. Alléluia. Ofongole ke na conscience bana nzambe te mwana nzambe tango ozozwa élévation ozozwa succès likambo ezoyela yo azonga kana mabondeli mabolongo na se koyebisa nzambe olobi nini pona promotion oyo olobi nini pona likambo ezoyelanga nasalela ngo ndenge nini natambola nango ndenge nini po orgueil yelanga te po orgueil ememanonga mutu na mabe. Alléluia. Élévation tango yebo yo no mona bango keno batu nyonso biso nyonso komi na se yo mona loko komi likolo bien aimé tie po to moko zo fongola orgueil.
et même quand on m'a payé. Batombo mingi to yeba kala na Afrique, bako ba pauvre. Na quartier to do banga bango. Pana mon chien méchant. Clotilde ti, ya bine suka aw. Ya bango ti kuna likolo. Mais le bako ba pauvre. Et on soupe ku to maman bango. Alléluia. Na taki choqué, ya le temps na Québec Kinshasa, na ki na cité verte. Cité verte to ezalaka bien wana. Côté de ma la carte. Et le père mon Dieu se dit va clôturer le bâtiment moi boutique na libanda. Moi maman tourmente. Mais maintenant quoi ça va ta bongo télé ne commande ngeni. Alléluia. Orgueil et même la songa. Na humilité, c'est la gloire. Faut qu'on la porte à humilité. Faut qu'on la porte à comme qui dit ça. Attends parce que l'eau faut qu'on la porte à comme qui dit ça. Aba finga na bango. Na zaka mamati ba finga na bango na zaka mwindu na hotela te po ba so finga na za mwindu na zo kanga porte wana pona nzambe kama zo mona porte leo kama ala ko tsela ngaya ko kama alléluia mais orgueil et ya la sani on la senga na prouver ya bingatia na kati na msutu ba yebinga alléluia et ko kena yo wapi na poto ape ba cimetière ezali tokasi na poto ezalaki poto ye la où le miel to kanisa ibongo mais na poto ape ba cimetière ezali ya kiyotie ezali ya vile ya partout ezali tozo fongola porte nini oyo mema biso lobi na kufa porte nini tozo fongola bien aimé to kota na kati ba conscience na biso to luka repentance tango nyonso tu tango koti na conscience no bike no te na vani na tali boyambi na ngai na tali na bana servir nzambe na Afrique na tali ndenge na koma na mbongo ndenge nazalela ka show na moni tena uko kalisute nzambe na journée moko ata demi journée nzambe na kangami na chambre Seigneur loba na porte ninga na fongola pona nina kanga ngone bona yo na ina kanga ngwe longo na yo pona ina témoigner yo na banda ko témoigner na Jérusalem d'une extrémité de la terre nzambe porte nina fongola ki nzamba ya nolaka alléluia nzamba ya nolaka ayanolaka na moto opesaka moto to fongola ba porte kaka we melaka yo fongola ka porte à prière lobi to prière to baki nzambe kene ko soit frère Thierry aya to monde ete to bonne l'aide to baki nzambe biso to ko hite to bengi to komi to lobi yo kene ko soit ye nzamba suite yawa prière asa sana yano porte ni yo zo fongola ole benga frère Thierry yala l'église am so yo benga frère Thierry vana yo mikolo to so ya te bien pema na yo ba poto bile me poto e komi ma tozo mona makambo e ndenge so lekela e komi na monde po ba so vaccin po ba sala boy to komi lokola diriger lokola bili ba to tindi ka po ke kota la jojo bien aimé ko fongola ba porte te na tango ya mabe fongola porte motema nzamba ba yebiso okozwa vaccin e ko sala yo mabe bakoloba soit sous ya misato kozwa no ko sala yo mabe pourquoi parce que on associe nzambe na kati na yango ozo associer nzambe na makambo na yo alléluia ozo associer nzambe na makambo na yo alléluia bien aimé comme koloba que non basakola baloba ponanga bayebisa nga boye ti lelo nazomona yango te nga na lebi na nga na tika na nga bien aimé kotika te zala lokola bakuku vanda kaka wana mikolo ezali lisakoli na yo ekokokisama alléluia na prière na sincérité isakoli wana esanini ekokisama me ekutana na foi na yo ekutana na prière no sincère oyo ezokutana na motema ne fongwama mpona koyambaka ntango nyonso tu ainsi dit l'Éternel yazo mettre en pratique mutu moko te azoluka ngai empêche nga na désobéir na marche na nga chrétienne mutu soki azoka empêche te bien aimé umela na makolo nzambe fongola porte wana nzambe akosala yo molongi alléluia obisakoli na ngai ezomonana te ezokokisama te bien aimé tozala kaka wana nzambe azali tozala toujours bato oyo oyo bakozala toujours na porte ya nzambe bakozala toujours na poste na bango mpona koluka nzambe tomona na bible bien aimé sara ntango bazokoprophétise mpo na ye atali age
Alinga penza sana. A petit doute, a mi moni a lui que no te. A jamu ba lobaka makamona zela e kokisa mate e kokisa makate. Tango yo moko tie doute, o bloquer, o fongoli porte à doute, o tie porte à doute, o komona yango te, o tika nzambe na ngambo, yo na ngambo, o tiki porte awo. Azota lo kuna bibuko ba o zipa porte na doute. Na osani. Sarah mona ki que non a pris sa servante. Mais ça qui lui pas bonne servante, ça qui a yé. Nani oyo pesa li pamboli na yo ufongole la porte à côté mama ikamuka mbe kena mbai na yo oyebi ya oyebi mamulelo asaki kwa loba kibwezo ozo fongola porte mukoni ni ya ko betelo masolo ndamu na yo yo komaka likamukie ngai omoni ngai Sarah moneki lokola keno esili esuki prophétie wana ekosala mawapi amona ke non nzambe azokosa ye akamati apesi servante na ye po amonaki age nzambe asalaka age te akopesa namonaki mwasi moko atimonaki mwasi ya 56 ans awuti kobota alleluya kobota ya liboso na 56 ans pourquoi ozolimite nzambe pourquoi ozoloba ndeti nzambe akosala te longola barrière wana longola porte wana ozofongola wana ya badute longola ya komona gloire nzambe ekokita amen to longola ko Sarah tanga amonaki nzambe siko tanga alungaki nzambe mususu alungaki nzambe sous la profondeur nzambe apesaki ye nde yako comprendre que non bénédiction ezalaki kaka ya ye ate tardaki ezalaki ya ye porte ya nini tozofongola tofongola ntango nyonso to baporte spirituelle amen na patience na patience nzambe na biso lokola lobi na biso na nombre 23 19 alobi na biso ke non aza mwana moto te mpo akosa akokosaka biso tie oyo alobaki sukasuka osala nini akokokisa nini yo ozofongola tokangaka porte ya ndako tokangaka porte na ndako na libanda na kati wana ezali porte ya mokili oyo mais porte oyo eza ya motuya ezali rechercher premièrement toujours rechercher premièrement le royaume des cieux. Tout ça se focaliser dans le reste. Bah reste wana. Il y a quoi sur ma na ruine. Bah reste wana. Il y a quoi sur pour que biso et le logo la biso na Mozambique. Bah reste wana et le logo la biso mafuta. Bah biko batoni sami na mafuta na miso basai nini? Bah ngotala soleil. Yo ngotala nini? Soki monoko na yo efongwa maporta botonga ya kotolaka okotala nini bien aimé il faut tondisa mafuta na ezali présence ya nzambe tant tozo kotisa yango tozo poussa na pembeni na nzambe tozo tala nzambe tozo tala le serpent des reins tozo mona lipambo lezo kitela biso mais so to fongoli porte na biloko ya mokili oyo tokoyeba na kozwa kaka échec bien aimé porte nini ofongola kata monoso to kota kati na yo tomona ba porte ezali ya baron point ba porte wana ezaka trop satanique mais bité so tozo yeba ngo tozo bana na nzambe tant tozo rouler dans la voiture pourquoi on dit code de la route ya France et yeba makambo ebele na spirituel na physique butu kotambo na katikati tambo na coin na butu so tambo na katikati milimo etambola na katikati alléluia faut que tambo la na coin code pe lo faut tambo na coin bien aimé le na so tambo ça biso que non faut to tambo la to talaka esika nini bisika nzo ba carrefour milimo ebele zaka nini tokenda kosala bango ni tosala ba porte ni tofongolaka bien aimé faut toyeba ba porte to toyeba ba porte toyeba kokanga mo avant tokende nde na oke kusala na okuta na 5 ronds-points Seigneur Dieu milimo etelemi ya ba accident ya ba incident ya ba arrestation atelemi la mo déjà na kombo na Yesu Messi tabo okende kolenga ba rond-point na kimia nyonso tu amen pourquoi parce qu'on préparer ya mon prière porte ni nozo fongola bien aimé toyebi ke na ba toilette ezaka mingi na ba porte d'esprit ya Jacqueline ezaka trop na kati na ba toilette yango na bekola bana ba toilette mingi ezaka eza eteni et finiki ka likolo na se etika lipona ni so likambo zo sama bato basani bamuna ezalaka significatif yango mona ba toilette wana ezaka mikuse
Et la dimension du Cameroun, c'est ça, qu'on a kati, ba mona, porte ni ngana auto formula ta non c'est tout. Amen, amen. Amen. Porte immeuble na biso, tout bon de la pour nango. Porte sincère, bon de la pour nango. Ni limo za kana ba immeuble, ngana to yebi amote. Mais to yeba kati o ya zakati na biso, so to chikiye a diriger, fa fongoli porte mitema na biso, to kolonga kana o ya ba immeuble na biso. O elingi ya ko déranger na sincère. Bien aimé na kota une fois na éviter ce d'avoir na kota na sincère, na ko kota bien na finité et kangi et fini l'étage. Na mi tu na bandi obonde na kata sincère. Na ndo ngabi yo to finir linga. Na mi ko yebi étage na kei. So ko koti na ngapa na so kota. O ko sika na moto. Na bandi ko bonde kwa mutali bomba na kati parce que ngana koti ngamoko. Na finité porte kangami et finir linga ibala moko. Bien aimé, diable a pas été surtout mais ça va longue liboso na diable. Tout tika kaka tango na surtout porte mitema na biso disposer dans nzambe. Surtout tiki ba porte mitema na biso disposer dans nzambe. Nzambe akolongi sa biso na etumba no surtout. To yeba na ko batela ba porte bibebo na biso. Surtout yango porte orgueil. Et so me battre be na ruine. Mon bala zui promotion. Moi, si je téléphone et chauffé dans mon. Oyebite. Mutu ozo yebi sa te wana. Oyebi ye. Tozo mwana bilo ki na mitema ti. Mutema ezali réservé pa ya nzambe. Mutema ezaka réservé pa nzambe. Fongola ka ya mona prière. Nzamba oyebi soke no. Omoni ti seninga zali. Amuta mabonde ni makasi. So bokangai na ye. Boko luka nzambe omona gloire nzambe kokita. Amen. Ya motu yango wana. Le reste ezali zéro en tant que bana nzambe. Tozonge la première amour. Tozonge la mona ni na repentance et la prière. Prière na repentance et au fond la biso pour ça ya ko mumela na présence nzambe pour tout monde la gloire na ye et tambo sa biso lelo lobi libera na libela mais na seule condition tout kanga ba porte bokili oyo. Ba porte physique nous to kanga yango na kombo na Yesu Masia. Que Dieu vous bénisse.